tomoni awa boma libala bandeko na nga botel esika banzeto donc ba couple belé ya bato ekabwanaka mwasi na mobali boye bokomi kaka na incompréhension Mukamba. Donc moto consacrement wana papa Kimbangu kuna Chibangu. Ah, c'est là toujours on a moqué. Mukamba. Vous savez Mukamba. Les rouges. Sont telle couleur dans les rouges. Donc ok, vraie protection est-ce qu'il y a à partir ya oh. So ozuka kayango olinga tela lipoko. Il faut aller au sozoloba, au salana. La liloba. Ouais. Faut consacrer yango. Consacrer yango. On a dit zaka équivalent mais c'est la rouge on va la tawe. Voilà bandeko na ngai tokomi déjà kobima. Alors pour l'hôtel Sabino que là bozo mona bisika na jomi na sima na ngai en vente 15 mètres sur 15 mètres. Pour na bandeko nyonso oyo ba bengaki ba singaki ba tunaki to sali bino bouti komona ndenge ni to tambola même na ba maman ba papa hôtel Salolenge ni nezali très beau, il y a la moins esika na bino to bi que e bandata na mokie déjà to tia bisika belengo. Alors bande ko belé ba bengaki haut-parleur na musala tozali ko sala lelo ko pesa batu ba valeur ya mabele valeur ya mboka na bango mboka o biso monde to reconstruire yango. Alors ceux qui to chaîne maboko côté ceux qui to bandi pour na lobité champagne il y a $100 et déjà 10 sacs à ciment bande ko ngai 10 sacs à ciment. To wana bomi ekekeka na mokolo moko mais awa okoki kotelemisa pe eloko na ope awa lobi bana na ope basepeli pe bato nyonso pe basepeli. Alors papa mokendi ya bengi bino nyonso bandeko nyonso bifa nyonso zwami yo ndenge ozotala émission oyo ozotala la même partie oyo ya sport kolala te interpellé yo solo na madame solo na bana 15 mètres 15 sur 15 boya bozwa awa et vous allez vraiment malamu mingi o tolobaki te tolobi. Debout Congolais, unis par les sons, unis dans les rangs pour l'indépendance. Unis au son, les opinions, daimana, chido twendele, nakita tokotonga mboka koleka kitoko, ikabu Congo, yapakulu Congo. Boy malam na haut-parleur télévision émission Nabino face à face. Merci na confiance et na fidélité. Alors là, vous comprenez bel et bien que haut-parleur ils allaient sur terrain. Toye musika. Tous allaient awa na sele. Ben nani vraiment na bisika pena ba nzete ba ndeko na ngai la nature. Bozo ça wokoki ko ça la présent netinga na ko sentir ne pe na zali ko za awa ba ndeko pepe kitoko. Tous au monde habite sur la bassin très ville, tous au Karamantasi. Mais chose grave, tu es au côté de la maman Titi. Tu côté déjà tous déjà na kati ya tendu na trop que le bas na benga ngo villa to penini mais sika wapi ya mi benda na un peu pona ko zompe pa kitoko boye to ye ko kuta na ye télé réalité to ko pe au sol ne pe na ndaku nini ni osala. Alors là to côté to za et pas ya maman Titi le to sol là maramoro kitoko bandeko na ngai mais là bozo mona déjà tozo mona nzete kitoko boye ba nzete oyo so bomoni ngo za mingi kaka ipa ya ba fumo zali arbre de vie et ça nzete moko ezala très sacré ezala beaucoup na ba syndication belé to kutiango déjà awa to redécouvrir bandeko na ngai to retourna maman Titi a expliquer biso nzeto azwango wapi pourquoi pas tiango awa ipa na ye to moni ke ba nzete pe ze belé. C'était un bila, c'était belé au soleil, télé réalité, tu es hôtel à maman. Nandako surtout que alors ben télévision peut solo ya lac Mukamba bandeko na ngai parce que lac oboyo kaka na Kasai ba légende des alliés belé. Misusu yo balba que non moi na moi si azaki kolela la mai asenga kwa mela mai et mai ebima atambola ki alemba ki asengi mai ebima na libanga mai ebima na libanga ko melango melango yango mai wana ça na forme à moto. Misusu ba yisa rabiso que zali deux bateaux, deux personnes ba senga yiba mela mai et mai belé et yango ils ont forme. Misusu ba yisa rabiso que papa qui m'a il y a une histoire il y a papa qui m'a on a lac Kamba et apparemment le Kamba
qualité wana. On va parler de ça, tout ça. Maman Titi. Mbote. Le lot au Kangayo. Alors, Mbote, biso papa. Vraiment merci. Ah, Maman Titi, musique. Mais c'est étonnant. Au loin Mikili, awa. Na loin Mikili, na transité na limité. Na limité la salle 5 mois. Tout ça là 5 mois. 5 mois. Pour la zéro lingate. Na kota la location na bibone tezana ka moi lopin de terre na kuna na sala ka moi ndako nanga na 5 mois ndako yo mais franchement bitoko à part musique vraiment moi ça m'arrange faut maman Titi que là espace koto ouais là on a qui minone batu kuna to ouais so que c'est nous autres aussi pas quand place nango vraiment oui bon moi la zone vieux maman bon n'habite tout seul la maman qui dans moi de chien qui déjà bakiti n'habite bon et comme quand mon plateau hein voilà d'accord merci maman Titi vraiment merci déjà pour la biso bien mon que tu fan là vous aimez non ça bien. C'est bien, là, on a un côté, on a un bien. Lui, c'est bon, ton côté, vraiment, télé-réalité, ton côté, les surprises. Surprise. Au parleur et Kitty, donc voilà. Alors, merci, madame, on a mon c'était mon c'était yo. C'était on a l'accès dans nos godans et bandeli. Ils allaient pas battre sauter. Ils étaient sur aux autres tambours là. Au moins, une personne, c'est que le chef Bokazawa. Ils ont un chef. Ouais. La français on dit arbre de vie. Bon, ça comme la français arbre de vie. Mais naturellement beza mulemba. Au Congo, ça va sanda. Ça va y a la comme moi ndengwana. Et ça ils étaient pas chef. Si ndenge zana, mutu soka zana esprit mabe. Batu musu benga babanga ngoko. Musu soka esprit mabe. Pour côté ça passe donc ça c'était autour le baraque kadiam pemba bato ba bimra ko kombo ba ko ba roya ko le c'était la so c'était les ali et si kana ni entrer ni sortir moyen biba ya usaba buzo ba kinde kiwana ba tu banto kemike a ko kate parce que bato musu babanga que non que le fin de sika moko boyer mon étude des ici que ça un espace à même tout ça peut-être que musu babanga ka tout ça mais OK yo to façon pour combiner le pan il y a aussi des choses à travers même ils mis toute l'air de partir qui on rencontre les bêtes balobi kaka ba koko ya mangongele nde balobi awa chef azali to so tshele arbre de vie ba iba tiango siko na simande bato bakomi koyebisanga bato mosusu bazolinga te eti bachrétien longola nzete wana eza bien te mwana oyo nazali na bisha nga na kolongola te tuna bango bazolinga balongola te balongola yango mpona nini o ezaka ekoboma mutu ezaka basacrifice bon ye mo ayebisinga me papa mama ata docteur akoboma mutu soki olekisi aspirine obomi mutu mais soki otie aspirine na dose obikisi mutu donc ngai nzete wana ekofandaka wana esprit makasi bon maman Titi ça va banga ka te bon à un moment bon c'est vrai que liboso nazaki moi ngana za kobanga pemba tadi mais à force il y a expérience à vie ba épreuve na connaître les épreuves belé donc na comme pesa kobanga boye kobanga pa pemba boye na banga sauter. Donc quoi que dans le belaïque des sacrifices nous sommes le qui on est banni sécurité depuis que tu as qui nous paye non pas problème au tcha au moins biloko na ça on te discuter ba tu biso so ba ke awa neti nzeto eza boye il faut coller ça quand ko boma ba soso ko lobelango ko sala banini et ça la nini par exemple quand ba yebisa ka bongo ba ke non c'est il faut qu'on laisse sa puissance on a sa puissance il y a nzete et puis puissance ya moto azala ngo OK donc ça nzete o so rozala ngo na lupango il faut lier ça ka yé donc ça la moi ba rituel moko boye ya offrande
sa puissance et puis après ça peut super puissance mais voilà là la mona on a puissance maléfique il suffit qu'à mettre yebo net yo so les c'était dans auto ko kata ko ko kata so ko kata ko kufi wakata on peut pas en combattre nzeto nome lichette que ko kata ko monter mais ngana ko kata ko avant kata na olobelango essayer monene ko utunga liboso nga pena za ko banga nazo bisaka bwana na yokenya kata nzete ayo bande bozo barango bino bakara sokelo libayo nanzete do ba nanzete nzambe faso sa bokildo nzete ko bongisa ope ongindi ko bongisa ko bongisa nga mabe nina bende ni wati nga mabe nina bende ni sa tradition la biso et la promotion yo mondo lingi eza choix le bien le mal le mutu yo mondo so mondo voilà so ko kena nzela mabe yango za ekobéir eza neti esprit ekobéir yo so okenzela mabe ekobéir yo so okenzela malamu mpe ekobéir yo bato bazotala na minute oyo mpona singala yango eza rouge singala yango eza rouge soko osuka singana otie nani osali neti liane otie nani eza neti protection po tomona yango mikolo surtout bakongolais bazwi yango mikolo oyo ekomi tro onaka bajeune même na batele bandeko mosusu komi kaka likambo ke singa rouge kaka na maboko nga kutu nazokamba na bike to tondobela makambo bokoko oyo bazalaka komona makambo mingi mabe me lelo bakomi kolona me bakosanga oyo ya propre oyo india oyo ti mpo bajuif nde nazomona yango singana eza rouge so hotel couleur nango eza rouge donc ok vraie protection est-ce que à partir ya oh soko ozuka yango olingi atela liboko opeli yango il faut eloko nyonso ozoloba ozosala na liloba ouais faut consacrer yango olati ezaka équivalent na singa rouge bango balata ezaka ndenge mais okanga na loketo te ndeti tolobelaki kosala basinga singana okanga mpe na loketo mpe eza mpe protection bon nga na kokenda bon nanso yango ibe mama tiziyemokonso yango na bifo nzete na yo oyazabi nzete na yo butakana te c'est soit tiyimokonso nango na biso esala parce que tolakisana oyo bandeko balinga komona nga so nayebi nanso yango tala kaka donc vraiment il faut bamona yango alors tozolakisa bato vraiment le bienfait ya nature bandeko na ngai bamaka mosusu tonyokomaka na biso mais juste tozobundelaka kozalaka coincé kaka na babisika moko tozangi ata na nzete esika kotiaka na lopango mais or que faut te préserver banzete botala neti nzete oyo avec beaucoup de vertus spirituelles botalaka ke nzete oyo boye okokango molemba okokango na loboko ocontre batate daya kutu so mutu abokoka boni okana nzela oyebaka o mwana na biso toko mona bamona identité ya bio mwana na biso so ça n'a rien à voir au nom de Jésus donc mutu pa kelango pe te nzambe protection na yo moko ndakela bato ya ye moko ya bi oyo nazopesa bino bosalela yango ndeko na ngai ngelesi ozotala deja misu mpo ngelesi okanga ye moma voilà donc na kati ya ekauki na elanga toyaye totalisa bandeko cestadire mpo bandeko mosusu bakosa mpe baza mpe na banzeto na mapango me banégligaka bakozala nango te eza nzete c'est pas chez tout le monde non ekauki na elanga voilà mais tikilanga mo moko nono kote ezala na kote nono nasinga mona bandeko mpo bamonaka oyo mama kamuna ozomona la voisine donc mama bibi chez unu boza kolanda boza kotala alors tana mbula yaka rouge penza bona eza kokauka neti banzete nyonso ezokauka na elanga yaka mpenza rouge eza mpe maleyabe kotisa ngo kokali mpenza na te oyo vraiment fo kokoki kolofungola moto alingaka banzete do banzete fo ezala vraiment oyo ya biso fo baidentité
Voilà. Alors qu'on appelle la monnaie mourir, on appelle Zali. Deux fois T. Nazaraki na be épice belé. Même si on a longo temps muké. Le temps on a longo na bon. Kalaka bato. Mutazate bikona biloko azate ba longo ba épice. Nazaki na biloko ebele place on a. Na omozo sanda mundangu. Nazongi si moringa, nazongi si feuille de chance. On a fricot. Fricot comme ça kuna. Ya wose comment obusa déjà ba. Alors, feuille de chance to le belango na momo qui ça porte la chance na le camp ou bien moto so na likasa même ta jongo to. So ko tiene ti likasa na na poche. Ah. Et puis pour eloko nyonso il faut que intention. Intention. Dans l'intimité eloko ba pesi tshaka bote. Il faut intention. So tiens on leti atana na porte-monnaie. D'ailleurs tu dois travailler moko. So c'est on t'a la cahier ou bien la porte-monnaie au moins les autres ça va racine. Tu travailler moko. Et ça anti-poison. So il y a poison dans les autres quand bien aussi quand ils ont au machango. Vous avez 3 feuilles machango ici. Ils appellent antibiotiques. So ils ont infection à l'itoï. Au thé quand quelques au thé on a le mot qui est la moto. C'est quelques gouttes à l'itoï ici. Douleur ici. Ouais. Donc nazara c'était ba bouture dans la pondo de maïs puis que na tembe pondo zalaki a pondo zalaki kula. Alors, parlons un peu de la sécurité parce que vous comprenez très bien ton papa monté à côté d'ici quand même la bête qui met sous l'entité voilà. Différence dans une entité mbila parce que l'arbre de vie parce que ça dans cette autour le bac il y a bon qu'on a vu à la base c'est une création donc les alaki parce que monsieur sur le bac c'était les alliés éléments il y a pouvoir. Oui. La tradition, la mission représentation, il y a pouvoir, mais. Ils ont un pouvoir, mais ils ont le roi de l'État. Oui, ils ont le roi. Ils ont le roi de l'État. Ils ont connu, ils sont connus dans le Katiango, ils sont connus. Mais palmier, ils ont et l'autre perte, c'est palmier, ils ont arrêté. Tout n'a palmier, ils ont récupérable. Tout. Au gros, ça, la tasse savon, n'a palmier. Mafuta ngali boso na zolia na ngale mafuta mbila oyo nzela te zo sela ngaka na zui régime wana basale ngaba mafuta yango mbila zolia otobera mafuta mbila moi pe bisara mafuta noix de palmier pe bisara mafuta na et soignera bronchite na ba maladie sous pose comment ni nangwana écorce nangwana donc ça la mayaka ça la mayaka tu tiens on a ba bijou on peut penser on peut moto donc ka nini mchoto wana kaka libaya wana tout ça la bijou kokoli wana on peut penser on peut moto on peut ndika za kati mais kokoli ndika on va faire la bijou c'est là mbila toza na partie ya musuni mafuta mbila après c'est la partie dure wana ko récupérer au pelisa en moto partie za na kati na pembe wana ça la mafuta mushinda babenga mushinda comme huile quoi comme huile soignera bana bronchite bronchite pas comme koloko so za la bronchite ko pesa oni wana et soigner soignera peu pour ça ça rappelle bien pour na suki au ça on peut savon ba benga le savon ndika wana ziko ba déchet wana fleur nango wana au ça lango pe anti-poison au ça lango pe savon tout est récupérable dans le palmier ya nga ninga palmier mingi so tali dans na ba palmier bele Tanzanie so bimi na longola ngo te possible les kinde belé na longola na dispatcher ko na la sekuna vraiment c'est kitoko mingi maman Titi Boende exemple à suivre vraiment na tina ba sekuna petite beta moto ba maïti aux vraiment tina maï kuna vraiment donc kenyu kangi donc vraiment visionnaire hein donc là il y a place na fandi na za la maï pour c'est la vie so za la maïté on ça dans une rivière pénée les cailloux c'est la zone qu'on doit visiter au salimio sur la nzoto sur la blamba le bosso la kisika sur la mingi la rivière je ça va bien voilà maintenant ba kota mingi te mais ils sont propres c'est très propre c'est tellement ba kota mingi mais comme un peu pollué
mais bautilisaka yango mpona kosopa bilamba mpona kosopa basani ti lelo basalaka yango bato bazokende kuna bana so okiti kuna okuta bana bazosokola na mai. Mais c'est grave, même bande comme ça, il y a poto. Mais poto, au moins, c'est ata buta toninga pas mal de lopango so la pesi puis ya kuna abi. Non, o kota mai o bisa nga bi. Biso kuna na poto. Place nature ezali place de recherche. Ouais. Place ma belle vide, mais koto ya vide boy. On sa ni bilanga ni o sa lote. C'est l'autre. Là-bas, c'est beaucoup plus. Ce maïs, c'est là, c'est la richesse. C'est le grenier. Oh, donc, on a bambi les bébés. Mais ça, c'est un bazamba. Oh, tellement. Tout ça, la civilisation qui est saine. Ouais. On est là, on est moto. Donc, jeunes plantes, arbres fruitiers, M. Zika. Ouais. D'accord. Alors là, merci Navini Moussoumou à la Bissou Bélé, téléspectateur la Bissou Mingbolin Rabisso. La salutation à Ndekomoko, vraiment mon admoné à haut-parleur, un tonton bien, Motomalamu, tu peux s'imboter na papa Alpha Malé qui bisika à Joami, pour l'agence Nabaron qui m'bango comme à bandeko l'agence qui m'bango comme peut-être possible bambote mbote les sous mingi na papa Konde bandeko boto la Bissou Bélé bandeko nyonso école qui monte. Alors mama titi to sur la période moké lac Mokamba lac Mokenda Sango lac ozo garder ba mystère ébélé mboka na biso kaka to solo la le nom moké mais na limato brosser un peu émission précédente comme de coutume papa bandeko babenga babikete papa mokende bisa mama titi na likambo dot na Kasai ezalaka deux bana mbongo ekende na famille na don na famille. Mais qu'est-ce qu'on peut retenir un petit peu encore dans likambo wana parce que c'est un dossier très grave. Le tout le monde a d'autres comme kokabwama kopanza donc c'est-à-dire bazo kabola miki bapesi niti batu nyonso. Ça c'est fait ou pas? Bon, là na koyebela na ngai tote ezala makambo sala na ngote na ote zo appel la tata moko awa batindeleke mbongo mais mbongo ezaki ayiti ngai bomai ya sadiaki ale ko betaye akelo lukaye ba malade zo mona na te nini yazo kaka alinga agetika mko kufa bayo mseke uleki mbongo libala oza tala kiuti yo ande tata leki na yo tindeleke mbongo apiéger ki so ga de biloko ya kukufa oi na famille na yepe batu so kufa na ko dia mbongo oyo tala ibango ti ndaki aketi mboka ti ba village azo psanga keti mboka la bango na subi bon na ba village na bango wana ake abongisi ba biloko wana azongisi bambongo bususu azongisi donc asali transfert azongisi mbongo bususu abongisi makamonda ekoso ebi tata na nga bomisa d'autres c'est ça et d'autres au moins ils surtout la succession comme ça peut ça na famille o ya lebo ba yiki lego kozonga boy le oya kolia le soka zate mwana na ebo ya kolia soka sali boy donc ils ba biloko wana so ils sont au kati succession au so ne piéger muto ko piéger peut bien oui alors risque ka kofa au petit village au petit mboka donc ils ont vraiment d'autres au sérieux moto olia mbongo yende moto alia mbongo pour eza donc ce qu'on veut on dit au trafiquer ni au trafiquer de pesa ka moto zodia yepe papa parce que ya moi moto liboté ngape bana ba besoin bon moi na nga na tangisa ki epe mingi tout ça donc le roi na bana mi balé on a fait ça bon là j'aurai mbongo pourquoi c'est moi les actes gratuits pourquoi c'est les actes gratuits la police a fait un salaire bon non pourquoi c'est les actes gratuits et ça il y a échange de la police qui bon on appelle ça en alliance non il y a les on ça les ambons les ambons il y a bon pour belle la honte mais ce que tu connais dire pour na dire que ça balé ba oya nini ko monana ngana bisambo ngana pisi ça là qui balia au départ pour comprendre bien d'autres
au départ ezali baalliance na bacuivrette de cuivre na bacuivre de cuivre yango nde ezalaki kosala ke alliance mpona alliance ezali neti bage mais bage te mpona alliance napesi yo cuivre babombi yango na famille yango nazomona ke soki mwasi abomi libala akozwa cuivre te anozongisa te akozongisa sikoyo équivalence soki mbongo soki ndeni bakoyokana na mobali po cuivre te na etikali bakobela yango mpe moto mosusu mpe kosala alliance na moto mosusu sikoyo nyonso bapiso cuivre te okolia yango ndenge nini soki oki koteka yango oteki ozwi mbongo olie osala infraction oui osala infraction yango na mbongo libala baliaka yango te. Alors, côté Pesco, parce que bandeko bele bazotala biso, maman Esther Ouanga, maman Monique, vraiment babimbote bisiko zomi la baronne, Petroningandu, bisiko pe boson na marambo très très bien. Alors, quand est-ce que comme à niveau que ba le bafeta monsieur que moi c'est azong sa mbongo ya dot. Ce qui surtout ce qui moi ça boni libala na ba faute na yi. Mais yemo ka sepeli que na bomi libala ya kei. Wana abuzonsi. Mais dans le cas où parce que boti même si batata wana on sait ma peu bon libala te. A zone c'était restitution te. Moi c'est sur la lingage de liberté là a besoin de donc c'est quelque chose de symbolique. Il va le kofi genre comme moi le on a ici. Mais c'est moi c'est yomo libala ezalaki c'est pas le bon libala. C'est un bon abattu. C'est un bon pour remettre mon bon. C'est un bon. Voilà. Alors, là, tu as un peu parenthèse, Wana, tu as dit qu'il y a une émission précédente, bande Kobazo Telabiso, il y a une sur haut-parleur na YouTube, pour la Rabiso à 14h et puis à 22h à la télévision, à TNT. Et merci beaucoup sur la plateforme, sur les réseaux sociaux, pour la émission, c'est très très bien. Et puis, vous s'abonner, c'est vraiment beau aimer, beau partager aussi la biso Kitoko Mingi. Alors, tu continues un peu dans les Kambo. Oh, Lac Mukamba. D'abord, le nom Mukamba. Mukamba. Tout le monde a repris sur la Congo centrale, Kamba. Oh, c'est vraiment que Congo Mumbefe qui est là. Expliquez nous sur place. Ce qui Batoulet va moins danser, il va s'alaki. Par exemple, c'est une explication correcte. Pour Kamba, ils appellent centre énergétique. Mukamba, ils appellent centre énergétique. Tipa, on va le dire que Tipa, on peut s'agir na Kasaï. Aïe, ça rappelle Batouana, à Kasaï, que na Mukamba, ils appellent centre énergétique. Maïwana. Ils appellent la sonneuse énergie. D'ailleurs, si on voit le Mukamba, na Maïwana. Isokola kango eloko etikala na kati te bwaka na ndeko lingi omona kala ata na ntongo bien na butu eloko na ebimi mukama etikala na salite te emisokola ka yango moko l'air de ndani kongolo oti afongoli susu alo alaba abungi ti moyen azonga sikoyo ndenga akendeleki eza te azongeli kote ya Kasai nde place wana aye kofungola lisusu mai ya Mukamba ya Mukamba leka afungoli yango atiki afungoli mai yake naye mais leka kimbango aye kimbango kuna bazobenge Chibango Chibango aye nde aye donc Kimbango ya Congo central kuna bazobenge Chibango nde aye consacré Maïwana et ils appellent centre énergétique. Mukamba. Donc tu as consacré Maïwana papa Kimbango kuna Chibango. Chibango. Ah, c'est là toujours on a moqué. Mukamba. Mukamba. Mukamba de bonne dans le Kamba. Mais la Congo centrale Kamba. Parce que kuna ezo ba Mukamba dans les Kamba donc c'est ici quand même des Kamba. Ah, examina ngai. Ah, papa Sonda. Yoro que la même marambo, on te katara marambo. C'est là tout le monde qui maman. Tu es d'abord dans la légende parce que ton haut-parleur qu'on fait voir un peu dans des communiqués partout et on a vraiment bien que l'accepter bango peut-être zawana sur place dans bazo on appelle la Mukamba mais deux on a bibili. La légende des années belé na ici kana. Mais je te ça coûte que il y a deux personnes
par exemple garçon. deux jeunes Garçon. moi qui n'avais deux jeunes qui côté la forme la moto à moto il y a une dame ou atambola ki mingi moi c'est ça qui colle la na posa maya le laki si li bangi fonga mi mai bimaki mai tellement bimaki belé et on a la même mai joaki wana na mingi amelaki belé ala la forme ala la mepe mai pe donc c'est comme c'est comme une femme ou azomi la mai et ezako vimba wana légende mususu ba légende des la rapé belé les gens des belé ouais mais il y a des garçons aussi deux garçons ils allaient congolais afungoli mai ya Doualaba les rauti Doualaba abungiti aye sikoyo abimeli kota Kasai nde la Kasai wana bazali koluka bazali la pesa komela mai ezalaki te so basalaki incantation soki ndenge congolais tout puissant nde mai wana efungwamaki mai bima iso na libanga efungwami babeli efungwami etikali kofungwama esali te forme moto les gens disent nakoloba likambo te soki nayebi te les gens disent mwasi amelaki mai ebele wana penza ko certifié te nayebi yango te mais les gens des garçons là il y a deux garçons ezalaki kongolo na moninga naki bazotambola bazali koluka nzela ti abungaki aza koluka siko moyen kozonga place papa na azalaki nde alekaki mpe asalaki mpe mwa tour na mokamba na esika wana afongoli mai moto apesango kombo sikoyo c'est qui ezali ye ye moko kongolo kamba ekozala ye mokamba ekozala ye mais est-ce que kamba lingoloba nini est-ce qu'il y a une signification na Kasai kamba nga na bika nkambwa bakoko kamba nayebi te tokoluka signification nsima nayebi te mpo na image natiaki nalukaki te koyeba soki elinga koloba nini tokoluka toyeba mpo balinguiste signification ya nkamba sikoyo toloba ke ezalaki cibango pour que awa osala yango parce que na Kasai mpe bacibango bazalaka ebele bacibango baza ebele sikoyo eloko mosusu kozala efandi nango lere ye aye nde aye koconstate ke mai oyo place eza centre université mai eza na pouvoir quelconque bato mosusu tata wana azoloba nanga cibango azali moluku azoloba nanga azali moluka mpo tala physionomie na ye na ndenge azalaki na makasi azalaki nango azalaki moluka bon ekoshoke bato ebele yango na makambo mosusu tokoya kobanga koloba ngo mpo na boyi polémique eza transmission savoir donc transmission savoir de quel s'agit donc cibango azalaki kasayen donc kimbango azalaki kasayen obi kimbango azali bongo cibango azali kasayen kimbango azali mokongo c'est pas ça qui c'est la donne difficulté à cause la deux places en même temps maman wanga yoko kimbango batu kote balobi ke cibango babona ngo polisi kimbango pona sala babo kuna pe bamongo pe kuna balobi ke balakisanga ko tina quartier la bamongo na ketina bamongo bambo tout ça la mutu passe c'est la donne difficulté à cause en même temps c'est puissant. Mais donc là au boyi to kimbango to le cibango t'es la bonne c'est très bien qui comment tu dis kimbango c'est bien tu le dis cibango donc na Kasai papa cibango akomaki na mukamba et asalaki consacré yango oh mai wana toyokaka que même des grands leaders kasaïens bao babima basala même bapapa Tchingi Tshisekedi sont passés par là donc ça la pouvoir na moko ils sont passés par là très puissant parce que kende wana bwaka ata obwaki mutu mobima soki obwaki ebembe mpona ekobima salite nde sobuka ebombaka salite te mai eza na puissance moko boye ebombaka salite te ebimisa tout ebimisa salite bambisi eza kuna mais salite boye bato bapeshaka na bango mpe bato bapeshaka normalement eza na énergie makasi personne eza centre énergétique mais eza ouvert ou fermé
centre énergie par rapport à centre énergétique mosusu ya mosusu mingi kanga ya ça on ouvert ngako na sena tango mo bayela nga maya bunka bayeli nga maya bunka mbata balo elonga busima bayeli nga sacré ko ça la bambo eloko nyonso yo ata eza sacré énergie il faut bâtir moi énergie na kati hein il faut recharger ngo ba muke so recharger ngo et jusqu'au pouvoir na neti mai ezaka na mémoire bako to kele bako ipeso manes na peso na nyama ina lobelango so belango ebebisi ebebisi esprit ebebisi mutu comme faible sur la peso mai aujourd'hui ça on a état d'origine nango il y a vie hein d'ici comment ils arrêtent ici tout ça là et ça là alors d'autant plus que on a déjà consacré ça n'a force mais non et ça même bah quoi d'abord on va bien dans le loi bah occupé ko le bac mai pe ya kamba pesa pe ya bango ou bien la séparation là mai ya kasai mais ce que pour la séparation il faut tika mai ezama ya kasai nous kasai ne sont se servir non congolais ne sont se servir non eza likambo ya limite congolais sont se servir na mai ya munkaba mais parce que ndeko pe mosusu bayebisa babe papa mokende tuna biso mpe momati parce que différence tozalaka nango côté mosusu cibawo ezalaka te côté mosusu cibawo ezalaka donc toza na original nalingi mobali oyo ya lulu ayawa aya koloba te ngana bali mwasi na sepela kende kozwa mobali mosusu aya te mais mobali mwasi akokende mpe ya wana eza masolo mais ya côté asali oyomonaki omonaki le basalaki aye soki mokeki ngana oti ezaka omoni bato babebisi kasa eza église catholique l'air église catholique nti s'installaki na kananga puisque ezalaki centre administratif yango nde ebandeli eza kobebisa basi wana l'air basali exode baye na bakwanga na Kasai oriental là baye na Kasai oriental nde église ekoki kobebisa basi ya Kasai oriental na ndenge nini monseigneur Kongolo asilikiti babengani bango na Kasai monseigneur Kongolo aye na diocèse na ye na bakwanga aisale diocèse bato bazali kobombana neti be na camp des enseignants bazali kobombana allez je vais bazwi moi force bazwi moi souffle vers diocèse eye na bakwanga nani bacréer secteur na be na camp enseignant ezali koboma bakisi ya baluba tokobenga okisi tokobenga bazubwa kambo wana ezali neti bakisi ti oyo bazali koya kobwaka bapoudre mpona koboma biloko na bango bon azwi basecte mosusu ebimi eza basiko kota cibao sans compter basecte ezali bamagie ya bambongo banini comme ezali déjà na barose croix eza barose croix nakona biso batala bakotaki soki otangi classe na bango mingi bazali barose croix bakata na biso ebele sans même qu'il se rende compte na baindépendance wana presque tous là bazotanga na bamission catholique bakatana nyonso bakasa vubu tous ces gens-là bakosala bango bayeba ikutu te lelo eza rose croix bakoti kaka ke eza culte ya bakatholike sikoyo bazali na secte moko bazokobenga tiebanchali ya bafrère yayo ya ngai tozokabola biloko nyonso na basi na bana na mbongo oui sikoyo bamama bafamille catholique oyo bafamille ya baluba oyo bakotani na eloko wana bazali kokabola na basi na bango woni mpasi cibindi eyokota cibindi opesi yango na camarade na yo kutu opesa te yo so oye kaka okuti sapato ya mwana mobali liboso ya chambre oyo okokota te moto aza kufa eza ti lelo bato ezokontie mpe koboma bato ti lelo dokuti mwasi na yo kuna na moto mosusu yo ozali libanda sanko otya na kelele okokei kotuna kutu teke na eza na kati kotuna kutu te ozomona ezokontie ti lelo ebomaka bato na cibango
parce que je dis ma tout cas on peut pas ça la rabat sur les maisons tourner je continuer et ça continue et ça envoûtement yawe yangai chebanchai ils ont bon va tout le non place on est côté ça pena mabe na basa kasai baki ça sko président na biso Mobutu na ngake makasi be côté wana be biso be mabe azo ça ba mobutiste moi ça kasai nini joyeux pesa ntaba vraiment donc mabe est progressif tu vois le salon lelo ba salon kana na naïveté parce qu'on entendait parce que moi netike kuna baza plus libre que bango mais bikolo musu c'est pas na biso ko ko ta mwasi na ndako na chambre mwasi na et ça l'autre les gens dans les bons validés oui puisque pas na biso ça ekila jamais ko ko d'ailleurs ko doit tout chose atongi ndako abina tongi famille na ndako soki mwasi ali banda mwasi so ko tina ndako na ici mwasi na ya liboso na ko ko ta suta faut pas que ndako musu so moi tout bikila ne zagire kata mo azala kia famille batongi papa na maman batongi ndako na ba ye garçon mobile ya fille ya mwasi akoti na ndako papa na maman le ba telenga ils sont les pelegi kaka place musika te angara na mo eza kuna kaza ko louer papa ke de zamba ko ka ba makala na ye azo maboya kuti jeune garçon na ye na mwasi atunika jeune garçon na moni mademoiselle yao nini kuna la benga bali ba la benga moi na ça c'est ndekio obi sera na bloko nanga ndako ça itika li vite tata ça oui on peut contacter nous on se met équipe vraiment ça qui ya no zo bana balba nous besoin aider à ça la kisité pour azolanda ekila moko eloko moko tibi les eloko pour ça abomination parce que le kuta et voilà alors là tu reviens plutôt tellement quand même hein plutôt sur la paix moi un peu moins marche pour ça tout les taper moi tourne hein toi qui t'as à côté à maman yi pour visiter peu bambis bazar bisi za même romo na ngota bisi qui est puis on bisi pas bien ça basi ezi pas na matiti pour la zalaité sali to romo na gelisi pa ngoyo bisi za bambisi nyoso bimisi olongo bisi si la raté na masi bisi si la raté bazali na bango bisi ça na menacé d'accord bandeko comme les ateliers réalité to solo linga mo titi OK to sala moi visite hein to so bon pépé puis donc voilà quoi. Alors merci bon quand tu continues toujours dans le cadre du programme mais surtout qu'il ne voit qu'on a visite tout sur la biso malem. OK va si vous voulez la jouer. Non, maman Titi, et ce qui est grave, c'était mon maman Titi. À ça, on va pas se faire trop. Tout le monde a bon malibala. Botel les siga banzeto donc ba couple belé à bateau et kabwanaka. Moi c'est mon bali boy. Beaucoup me gars ben compréhension. Mais ma bon baba la bateau donc y a on est facile moi moto. Papa comme na deuxième troisième bureau facilement. Mais c'est est-ce que c'est vrai vraiment c'était depuis ba benga ngo bongo bon malibala. Oui. Ba benga ngo bon malibala. Oh Mades. Oh Mades non? Oh Mades. Qui c'est malaria? Ouais, quand la carte na. Oh wana. Donc qui c'est malaria? Aux aragnos. Donc c'est oh moto alia bo balibala moko boye akabola bato. Balibala soko o pese ka koni bala.
Ya kenda tumbaka konyo ala. Donc basala on a sekuna. Nini? Oyo. Oyo. Boma libala yango. Koni yango. Mais ba yebe bazwa koni yango te. Ah. Siko poso nango yo. Mais il y a 5 ratés, il y a 5 Ça la kaolin. Au moins de balongoli ba poso. Et ça la kaolin. Ah. Et puis ça la kaolin. Basala on nini. Pour produit de beauté. Pour les longues. Ah, il a ça va masque des masque était mbala lingara était boy. Té. Voilà donc bandeko. Botala. Bon que grâce donc la spiritualité de plantes ezalaka ezali vrai. Bako sabino te bozomona awa tozana nzete ya boma libala. Bandeko bayebi que tant tozo kola tozana ya plante moko boso ya bolingo. Soko komi kombo ya moto lingaka. Wana okende do wakolinga yo. Alors là il y a repanza pe yango yo. Mais ça te conseille bino te po panza mabala batu. Po ba misusu bozala kabwe papa mukendi na mama titi bolo baba to yeba déjà o ya repanza mabala batu et ça la bien te. Donc voilà. Alors, on avance, on progresse. Et puis ça fleur bon qui au parfum. Ouais. Donc on sait là on même peu parfum. Voilà. Vraiment c'est beau à voir. Ah ouais, donc la bandeko, télé-réalité, na zamba mama titi. Donc voilà. Oyo. Coucou dendo, c'est tout. Coucou dendo anti-inflammatoire. Oyo. OK. Oyo coucou dendo bandeko. Oyo likwanganza. Alors et bon oyo peut être thérapie ba maladie. Ah non, ça différent. Fait une ça. Ouais. Fumier ya bilango. Ya bilango. Ah ba fait une na musika. Le rôle eza pe papier toilette. Ouais. Mais tu as un peu pour la papier toilette. Ouais, pour la papier toilette. Na biso pe na nature ba ko na biso. Mais ça qui fantastique hein. Eza na mousse. Donc ça vous le papier, il aura papier hygiénique quoi. Mais moi c'est pas comme ça qui ndenge ndi Tu papier toilette. Donc simbelo ko boya moi qui auto luka utilisation. Oh zo ki saté. Té. Eza quoi eza na mousse. Oro toka. Donc je pena au chepena bo. Ah mousse pena donc absorber pe waouh. Oh la reine des herbes. La reine des herbes. La plante médicine est belle. Oh pe la plante médicine mais la utilisation en côté. Ah donc tu tout au parler ça va mangater maman titi. Au parler ça va pour ba c'est ba mangue ça. Mais là ingénieur Richard Omona Mabé. Alors là dans le maïs sera propre. Sera propre. Kutu batela na place moko awa. Plage privée. Ouais. So ina na koti ezali ça. Voilà plage là bien. Waouh. Moi biché ou moni babile oyo lingaka. Donc c'est vraiment maman Kamuna c'est beau à voir hein. Tellement na zepe ko sokola mingi. Ouais. Et puis c'est là sur malade. Docteur a payé singa sur la sous bongote. Ah. Je dis les langues vraiment na kota. Malili mayo za malili. Té, soko koti na kati za malili té. Ah. L'air zobima. Le temps longo ati na ndaku mupepe na nde okota yo. Ah. Mupepe na okota yo. Voilà. Wana ti na biso mboka mbunzi. Ti ya mboka mbunzi. Otami omela oyo ke batia ba sachet. Sinda non? Te sinda te. Sinda ezalo lokola lititi. Sinda ezalo kwa boy. Wana mbunzi. Eza très riche en fer. C'est kaukia. C'est très riche en fer. Tokende. Vraiment bon, on avance côté mona. Bizipa. Donc le lot na au pêcher hein. Na au pêcher ba téléspectateur bo mona. Na au pêcher ta misi moko. La plante est belle. Oh, ba benga misili. Ouais, pe ça misili. Ah, yenda bota misili hein. Et bota misili. OK. Soko tumia on peut na ndako. Et ça peut misili. Et benga ni ba.
Ouais, ouais, bandeko baneka parce que misili ya bimaka yemoko. Balo na raité et ceux qui muto tumbi na ndaku abenganaka mpe ba mauvais esprit. Ouais, pour ça le roi ba kake, le roi missile. Oyo ko melango pe na ti. Oyo. Eza solo. Oche na kati ya ouais. Na ti eza solo pona ba kosu bani. Ah, ce que tu es pas mboka ba mbisi. Ba mbisi eza na mai. Mais maman si ba elo baka que y a né tradition. Soki ngolo azali, ils ont déjà présence il y a Elima, ils ont relaxé déjà qui Elima. Ngolo c'est pas ça. Oui. Ah, maman tu as déjà la sirène na yo. Sirène elle rappelle ça mai. Soko invoquer. Ayet. Soko invoquer. Mais quand biloko na sela rangote, na linga rangote. Na linga osala bongo te. Na linga osala bongo te. Voilà. Ils auront pas conséquences dans les rababé. Bilima mai. Ils auront biloko osala na sala rangote. Il faut ça la maîtrise et le principe, hein, sinon tu frappes. Sinon tu frappes. Ouais. Bon, l'air il faut frapper, et il faut frapper qu'à yoter. Ouais. Il faut frapper n'importe qui. Ouais. Ah. Voilà. Bon, les alliés, bah, mabundu, les alliés sauvages. Mabundu sauvage. Les alliés, totiaki kongwa sika, totiaki mungusu, totiaki tilapia. Ah. Malgré bazo yiba, okoye baka soko fongoli, et le renyeza na kati. Kuna eza na source d'eau pure. Source à maï d'eau pure. Ba source à eau pure. Kuna. Na sala kango. Ouais. Ma tant on a voyagé qu'on a kota la bande d'ailleurs au coup de destruction ba détruire bien ça. Ah. Oh ba étant bosso. Sera ko kanga to étant mi balé. Voilà. D'accord. C'est bon comme ça toujours que tout le monde a étant et à bambisi msusu après que tout le monde to visiter ba source à ya maï pure. D'accord. Au long de 3 mètres. Il y a pas là-bas là. Oh, une nuance. Il y a les ananas vite. Il y a ça dans la zone. Ça 1, 2, 3, 4. Le moyen tu vas tes bottes. Ils ont normalement 12 mètres sur 24. 12 mètres sur 24, 12 mètres sur 24. Ça a miné. Donc, tu es comme la deuxième place à Maman Zipa. C'est quoi? Belé. Là, tu as dit que Belé sur Maman Zipa. Donc, c'est Mbisi. Voilà, il y a un chochi. Mbisi, c'est ça la carte. Voilà, bandegete. Ozule, on a. Ouais, ozule, bandegete. Mbisi, t'es? Voilà, chochi. Le roi Ligorodo. Ah, Ligorodo, grenouille. Le roi grenouille, voilà. Bon, grenouille, l'arbre. Ah, et l'arbre. Il y a solo. Oh, chochi. Grenouille, hein? Ah. Bon, grenouille, oui, bazaraka, le roi là-bas. Le roi là-bas, mais voilà ce que Balia Kango. Balia Kango. Voilà ce que Balia Kango, voilà. Balia Kango. Faut aller le montana aérosa. Pour y avoir l'air ambis makas. Ah. Grenouille, l'air ambis makas. Ah, là, il faut qu'on... Il faut aller le koko mususu aérosa ngo. Il y a l'air Kango. Ah. Il y a l'air Kango. C'est un kankachi, on va piège na bango. Naïf dinga sarakate. Appelle chaka. Appelle chaka ngo. Ok. Ah, appelle chaka ngo. Donc, on a maï. Koko tu yo. Appelle chaka biloko. Maï za awo pont eza kuna. Donc, on a la longueur et la rivière normalement. Na mikanda na ngai, longueur rivière de 225 mètres. Donc, eza moulai. Alors là, vraiment, déjà, félicitations à maman. Tout le monde a apporté quelque chose dans Mboka. Beaucoup de gens raté dans Maloba, beaucoup c'est dans la faisabilité. Batumingi ba communauté mususu ba nero sakana même na batumingi ya tradition ba mona bango loko la bâtiment boye neti bâtiment boye tchana. Mais aujourd'hui vraiment au parler de ça la monsieur hôtel ça batu que batu oyo ya tradition c'est des gens mutu salaka
bato yo bakoko pe bazo pambola bozomona que donc ça c'est ça la richesse na nini na biso, c'est ça la richesse, la nature, tout ça. Mais nyonso oziongo na au nom de Jésus te maman. Au nom de Jésus est Simalanga. Au nom de Jésus est Simalanga. Parce que les gens vont penser que beaucoup ko pambola raté. Et bon pambola bon tala siko. Kuna na sima nzeto les na source, il y a eau pure. Ouais. Ba na kanga qui on peut tellement koto nyonso zo yokoso. Bon muto azako sala musala wa ko finga mikolo nyonso ko finga. Na kangiango. Et c'est gratuit. Mais bon respecter ba comme koyana ba bilamba ko sokola muso sokola nzoto. Ils ont baby ça peut napia savon ils ont que na bambi singa habité. Ils ont des zones ngala. Ouais. Mais ils sont zone bambi c'est ça na kati. Bambi c'est belé. Ça c'est bien. Bambi c'est ça na kati. Vraiment dans tes hôtels qui ça va ndeko. Et c'est que tout ça ba to mbater les pas, to bangaté parce que ba bangaka. Apparemment ceux qui la ceux qui tondimeli vraiment bobiso moni même toto solo la peine de comme sous à lobby azana posa bala tabasi 5 azana basi 5 mais religieux au kangaye religieux au kangaye bon kangaye balobi pasteur alingaka na kuzu c'est quoi bien zawat il faut ça la clair ngana yese babe zate il faut ça la clair faut ça la clair ce qu'on go bala 5 6 femmes ça la clair ezatero que neti o passer à ça abala kana kuzu te eza bien te po bande ko lobi côté alikambo ba congolais bokoko tolingité oh tolingi wana tolingité mais c'est comme côté basité bokoko na biso et permettra biso tout ça la base belé bazar entre deux feux non il faut que zalaka clair so ozana bokoko zala polygame. Polygamie, tolobaki, il y a bien, il y a propre. Et ça, c'est polygamie d'une façon anarchique, posant un bongo, comme désordre. Zala, c'est quoi, la raison est la claire que polygamie, non, ça l'a pour besoin boy. Et puis, boyo kaneza. Ça, c'est quoi, ça, polygamie en désordre, pour au moins ça moninga passe. Polygamie en désordre, bim, ça a pas problème. Bitumba, jalousie, bana, voilà. Alors déjà bandeko batesete rebelle au parleur balingra biso mingi batala biso de partout ko fortifier message ya moi mokola lelo toujours tokoki ko pesa bango na sens que bazali ko bien qu'il y a des gens baza ko linga ko fingisa un peu bokoko bien que malgré tout cela nos ancêtres ils sont là bayo rabiso ils nous attendent to bangate bazo bon la question ba tiki un peu ba bisika bazalaka neti que ils seront abandonnés qu'est-ce que koki oyebi ça bango ba bokoko ezana no misala biso bakoko toyebaka nzambe na misala omoni ngana sepela place nazali namona moi matembele moi nzeta pondo ezokola moi nini vrai mutu ya spiritualité il faut nzambe na misala na ko bokola bibwele na kosala misala ya mabele ya bilanga nde bokoko ebandi wana spiritualité ezobanda na ba action spiritualité na théorie ezosuka kaka na likolo il faut théorie kaka depuis banda théorie te ngana yaki na zamba bato nyuso banda ko nyuso mona ezalaki te naki na zamba nazaki isolé balobi na maman azala ndoki outi poto po faire na zamba mais on connaît la vision oui et puis je voulais mon indépendance puisque centre-ville aux enfants de Pabatou, bozoyo kanate, nga naza koko, bango bazaba chrétien, boyo kanezate, persécution tout le temps. Là na yo koto yo, na bandi bisala, eza po na lembi pe, mais nazaki ya na pondu kolongo atikuna. Pondu penza na pondu, pétrole, nazo teka pondu na osakala te. Très bon. Na yo tia ba soso, bon, ndé na loba naza agronome te. Mais na lingi misala wana, na lingi misala ya mabele naza agronome te bon sikoyo ngana tiaki basoso ebele neti na période elanga boye faut kopesa bango ba antibiotique faut kopesa bango babiloko bon bacycle wana ngana yebi yango te à vrai dire naza pe agronome te naza koko mais bokoko epesi nga savoir nyonso tu wana te naza kosala bato bazosalelanga bon ça tokuti bango te quoi batona te bazali basoso ezali basoso ezate basoso ekufaki na année passée
épidémie au moins quand c'est là ba soso ekufa ebele soko yebi ndenga procédure tendere na soigner bango okolela do simbaki vraiment mutu voilà na ngwana bité na tiki moi jeune garçon na ngana mutaza o kipango ya yeba kine basala ka mengai na tiki de préférer karambise za na mai moi pondu na ngana kozongisa c'est ça. Alors voilà, merci beaucoup. Donc je pense que tozo bong c'est la bande parce que bande que belé déjà ba benga papa mokendi tozo linga tozo apé biso peto bong c'est déjà sika na biso na Congo déjà babilo ka boye ça eza ko fortifier batou bien que ebi que likambo toujours ba chef coutumier misusu bazo sala batou ba aventure ba bipa misusu batou ba bisika ba ndako zo sala batou ba mabele ba aventure yango na ebisa ki batou mingi et sengeli ko sala très bien accompagné. Alors bande ko nyoso pe belé déjà ba déranger ki ngai ma msusu to kosola ngona mopanzi mama titi to kendaka na biso parce que awa déjà bande ko belé déjà baza déjà na ba recherche déjà ba signaki déjà papa mokendi nga déjà na zoluka esika boy papa mokendi nga déjà na zoluka déjà esika boy na zoluka esika boy pourquoi pas faire comme mama titi et comme ça là toujours bien. Alors voilà alors voilà alors bande ko nyonso déjà pour na kozwa esika na bango esika na bino pe bosala de même pareil ba numéro ezali wana pourquoi pas pe ozwa pe esika na pe pe bien hein moi pe esika na ata donc tobi misala mama titi tobi que la vraie spiritualité to banda relaxa ngo na moi misala na moi bilembo ezala rate ezala tete ata munene lokola mama titi sera ta possibilité ça tana muke o banda tana na muke petit à petit et ça va avancer voilà ne mboka ko bundela mboka ya solo voilà o ko sala misala no mususu mais ma belle il faut travailler ata muke voilà vous attendre moi poussin moi néné moi bilanga na yo et ça fait la bénédiction hein parce que ozo sauver nature ouais nzamba linga bongo ouais nature na ata bo modifier mais ça là complètement déserté voilà faut tirer moi eloko moi niti bambi les obota kuna belé na tiki onka bongo il faut ba eucalyptus c'est les collaborer bien ko salité aussi des yo linga banzeto pour mais so na kati yango ba yo tia mbulongo koni ba yo koni vraiment. Alors, merci beaucoup, ça est fini pour aujourd'hui. Merci Baye Bolandi Bisso à 14h, merci Baye Bazolanda Bisso à la division à 22h et puis merci Nabino Nyon sur la Bisso na plateforme Nabisso, Nyon sur YouTube, na TikTok, na Facebook, tout le rabino il y a trop. Merci na maman Titi, Boye Bisso Balamo, tout Monique, il y a la famille ici, il y a tout le monde, papa Belé Baye Bisso très bien. Alors, il y a la vie partout, on a s'appelle Nanga Kotoyo. Pour y attendre une semaine. Vacances, plage et Zali. Palais déjà qu'on est Zali, va mieux c'est Zali. Ah, vraiment. Il faut pas bosser là. Vraiment. Allez, bye bye. On se voit au prochain numéro. Voilà.